le Congo tonga to comme na niveau nini. Diplomatie et fandipe et simbi. Ba embargo tozalaki na yango. Oh, soki to somi mindu ki fait les kaka na notification ba ke na ba contrôler po ba yebaka. Bisoni to sombi po ba zwaka. Mweni o ba yebaka nini o ba kopesa na Rwanda to ba kopesa na Banguna po ba ya ko neutraliser biso. Président Félix Abundi et Longwe. Embargo et Longwe bakena mesure ya notification et Longwe. Soyez tous à la bonne côté. Bonne côté à l'histoire ya Congo. Bisoba oyo. Et sengeli tous à la bonne côté. Pour la histoire na biso lobi et l'Obama. Pe histoire na biso et yokama. Communauté internationale baleli balingi ba kende ba changer o ezali ba sali la face B. Face B na bango ezali na première position bazo luka ba empêcher l'élection salamate. Wana ezali bit na bango liboso. Bazo utiliser Kabila mwana na bango. Kanambe, Moïse Katumbi, Peba regroupement belé, John Minumbi na musika bisika azali, baza ko se préparer, ya ko luka ko sala désordre avant élection, ton mikolo o ya ba élection, yango to senga na service renseignement, pe service ya sécurité, bo travailler makasi gouvernement, bo bakisa vraiment sécurité et comme ya makasi na tous les 26 provinces bisika nyonso o esengeli élection et salama na ba centre nyonso bisika o peuple congolais a okende ko voter peuple congolais tango ke ko voter il faut bozala vigilant o voter ko zonga ndako te ndenge lobaki président Félix bo voter il faut bo fanda kino vote ko sila pe botanga ba voix bo contrôler botanga yango nde bokoyeba nombre o ebimi na bureau par bureau tolanda makambo o vice premier ministre ministre de défense Jean-Pierre Mbemba Igwe o alobi na biso atambula ebeti il faut to bimato kende ko voter pona bango banguna bazoluka ndeni bako ko empêcher bako ko sala pe bakisi ya makasi po baza bato ba formation baza bata elimination bata misala mabe baluka babeti sambula moko ya makasi eko banda na butu ya le 19 le 20 na mobimba mbula na mbula kinoti eko koma ta ba 20h 22h pona ko luka ko empêcher peuple ba bimate po ba kende ko voter te bazo luka ndenge nini ndenge nyonso bako ko sala bazo luka ba milice bazo préparer ba milice na bango ba préparer ba groupement na bango batu na bango o nini bako ko sala ba désordre pona ko luka ko empêcher le salamate yango to senga na gouvernement to na posa ya sécurité zala ya makasi soki e ko senga ba garde républicain ba bima na nzela ndenge ba bimaki na tango ya francophonie ba bima lisusu toza na posa na bango ba bima pona ko sécuriser peuple congolais. Moïse Katumbi, tu as posa au retirer candidature na yo aussi au monde échec na yo kotsa na yo tetite. Peuple congolais ba prophétie o ba sali na nzambe baza koloba to négliger yango te. O eza koloba ma to négliger yango te parce que complot ezo salama contre Congo eza makasi. Kasi lokola nzambe asi alobi ba yebisi biso nyonso eza dévoilé eza déjà condamné tout est révélé eza déjà condamné eza susu na nguya te kasi zo senga biso to sambela makasi bana na nzambe ba chrétien peuple congolais en général to sambela pour la République démocratique du Congo to sambela makasi pour na complot oyo ezala vraiment neutralisé nul et sans effet élection ele kamalamu
makambo nyonso ya Congo eleka malamu. Complot bazolinga batia des autres. Complot bazolinga guerre salam. Complot bazolinga peuple congolais akufa. Et salama te ezala ni et sans effet. Élection de Kamalamu, peu après élection, Kimia Zana Congo, pour président Félix a travaillé na Kimia Nyonso, pour président Félix a kokakosili sa guerre ya Est, pour bana Est Nyonso, bango pe bazwa Kimia. Tozana posa ya Kimia ya République démocratique du Congo Mobimba. Basana Nzambe, Nzambe apambola bino, Nzambe apambola église corps ya Christ na kati ya République démocratique du Congo Mobimba, apambola basana Nzambe nyonso, oyo ye abenga peba oyo, baza ko salela Nzambe na bosolo, ba oyo bazali ba chrétien ya solo, ba oyo baza ko défendre Jésus-Christ de Nazareth na bosolo, na pamboli bino. Kasi bino ba obo lata kaka identité, Nzambe amodire bino, pe abimisa bino na poasa. Misala na bino amabe, pe ba église na bino lokuta ebima na poasa. Misala na bino amabe emonana. Parce que bato ya science, bato pe ba eko luka mbongo po na kovimbisa mabumu na bango, balati kombo ya Christ, baza pe ebele na kati ya République démocratique du Congo, même libanda na communauté congolaise. Nzambe abimisa bino batamabe poasa. Nzambe a soutenu église pe basali na ye partout peuple congolais azali. A yeba église ya solo oza 4 na corps ya Christ pe a comprendre ba église ya solo pe ya lokuta. Complot oyo ezali eloko ya lokuta te. Complot oyo banguna o communauté internationale zo sala. Soki bomoni Kabila a boyi élection oyo ye alobi vouloir ou pas élection ko sala maté pe to ko kene na dialogue parce que basi ba mi préparer. Ba mi préparé à conséquence. Kasi Kanambe oza étranger na mboka na biso to tikela yo, mboka na biso ofandi na kimia, o maltraité biso pendant 18 ans. O yibi richesse ya mboka na biso kasi to kangi yo te. Kasi lokola yo ozo yoka te. Ozo luka kotia trouble. Ozo kota na complot contre mboka oyo e aberger yo. Mboka oyo commission mutu longoli yo na baboti ya mbula. Elongoli yo na ba veste ya minene oyo eleki yo na taille. Epesi yo kimia, epesi yo mwasi kitoko lokola mama Olive, epesi yo bana kitoko, epesi yo nyonso, kasi yo zo yoka te. Ozo yoka te. Ozo continue na kota ba complot contre mboka. Ozo continue na kobundisa mwana ya mboka oyo biso toponi. O biso to tiena esika yebaka te suka na yo ezali. Kabila Kanambe to kebisi yo mbala ya suka na tangi kombono combien de fois. Kabila Kanambe na tangi kombono combien de fois. Lokolo zo yoka te na yo na complot na yo. Continue to koyeba bisika ni to ko suka mais boyeba ke président Félix asi apesa Congo epai na Nzambe. Nyonso bino boko sala eza nil et sans effet eza nango na impact te. Merci na bana ya Congo bisika o président na comité azolinga koma boyamba eli susu koleka ba place nyonso aleki bolaki saki aza congolais bisika nyonso ba étranger oyo nanu ba comité peuple congolais boya bango lisusu bo se mobiliser et ya makasi lisusu boya bango bobenga na bango bo permettre bango te baya basa ba meeting na bango abuzoba baya ka koloba lisusu zobe bazolinga bazozo zobe bato bakoka koloba te bayebi koloba te bako expliquer biso nini siko soki tolobi to préparer o ezali débat moko entre ba candidat présidentiel président Félix na juif oyo zambien mupaya oyo. Est-ce que ceux qui vraiment fandi esika mo basala débat contradictoire na président Félix akoka kolo akoka zambien oyo te botala ba zambien mususu toza na posa na binote na mboka na biso to lingi na binote yango bozo tinga mabiso boye na likamuni to boyi bino soki batu muta boyi bino pepe mo ba boyi bino na mboka na bango ba boyi bino. Il faut que vous ayez conscience, vous avez baboyi biso poto za ya bango te, poto vivre
na mboka na bango toyibi bango tosali bango mabe tobomi bango ba comprendre lelo yango baboyi na bango biso siko bino ba comprendre te ndenge nini juif oyo oza na yo congolais te papa na maman no étranger sikoyo omitingami kaka tingama na mboka na biso eza na oya bino te botika biso na nukimiako toza na posa biso ba congolais toza libanda ya Kongo tozonga na mboka na biso tokomi nango posa tolembi na biso mboka libanda na mboka libanda ba finga biso ba nyokola biso siko bino na mboka na biso ba étranger bo lia bien bo tambo na mituka bo somi ba villa boza na vie ya bien pe bo tia munoko bo komi ko linga ti bozo pouvoir bozongisa biso na boum est-ce que ezalaka yango peuple congolais bisika nanu ba comité bo telemela bango bo benga na bango to sengi na peuple congolais bozala motivé. Tokomi na suka ya émission na biso. Topesi merci na bino nyonso o bolandi émission na biso. Sikoyo lokola tokomi pembeni ya ba élection to bando sala ba émission mwa mingi poto motiver peuple congolais, peto lobela peuple congolais. Vive la République démocratique du Congo ya papa na biso Etienne Tshisekedi wa Mulumba, super héros, père de la démocratie. Vive la République démocratique du Congo ya maman Marthe Kassalu on a bengaka Simeon, maman Marthe, okoza ozapenanu, kino okomona délivrance, libération, paix, développement et République démocratique du Congo. Maman Denis Wetu, maman Abiso Aliboso, maman Oazo pesa biso honneur, maman Oazo défendre, Oazo sunga peuple congolais, alingi peuple congolais, pembeni kaka ya papa na biso Fachi. Olakisi ndingisa oza exemplaire campagne yoza pembeni bango ba pesa ba campagne ba mama bazate basina bango bazate batu mobimba bakombolo ba soki bazu pouvoir bakolongola ki première dame na kati ya mboka o bakolongola ki maison civile est-ce que batandengo wana azozo bazozo basoki ba osala nini donc ayebi pas même atakoloba batu ya ndengo wana na mboka na biso tozala bango posate. Maman Denise continue ko aider biso pour lingi biso des pères et des mères congolaises. Maman Denise Nyaki Tshisekedi nzambe apambola yo to pamboli République démocratique du Congo to pamboli peuple congolais to kutani na mbalasima. Merci beaucoup, bye.